Na pesi mbote na ba mama nyoso ya mokili mobimba. Na souhaite bango bonne fête ya journée de la femme. Kombo nanga mama Anunga Kingombe Véronique. Naza président ya ONG Fanu. Na même temps naza lisusu deuxième fils ya Asofati na Lifa. Na pesi ba mama nyoso ya mokili mobimba mbote congolais congolaise telema telema pete to sunga mboka na biso ba mama contribution na ngapo na ba mama na mwa de la femme ezaboye mama na lingina yebisa yo ke mama telema na koluka mbongo o nga na kopela na kabate bele mutu alingika ka abanda ne bele mbara moko babanda kabongo te soko banji na muke okomata lobi pe okomi ne bele ba mame bele ba mona ka mutu soke tamu so azana niveau ya koteka makala azolinga koteka makala te alobi makala eza soni me couleur ya mbongo eza kaka moko mbongo kozwa na makala mbongo kozwa ne loko soke loko nini soki kosala na bureau bafuta yo eza couleur moko ma mama to telema to banda soki toza na voloto banji na zero okokoma ne bele mama telema to luka to tongola mboka na biso mboka na biso ekotomwa matango okozala mama oyo azoluka mama oyo azoluka mama mosusu azosala na biro mama mosusu azosala boye biso nyonso tosangani tokotombola mboka na biso mboka na biso ezokufa pase ba mama bozoloba ke parité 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 moi de la femme mpona ngai eza mama abakisa eloko moko na kati ya mutu na ye mpona koluka soki abandaka na ndako alobi te natia mwa eloko boye mwasako na ngai ya fufu na balabala na teka fufu wana lobi akoteka nsima alobi omona akomi na basaki saki akomi o akomi kokende omema bamasuwa mobimba ye na yango ateki mama akomi mutu na kati ya mboka totelema toluka tosangisa baide totelema parité oyo bino bozoluka parité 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 eza na munoko te moi de la femme fo aksio ezala lokola tokomi na moi de la femme tozalaki na 2019 lelo tokomi na moi de la femme 2020 fo tobakisa baide ya kokende liboso mais eza kaka na munoko moi de la femme ben moi de la femme baksio tozosala mpona kolata kaka liputa te eza mpona misala eza po ke le mokolo wana fo olata kaka liputa mwa wana olata liputa liputa elakisi ke oza mama okolata liputa me na kati ya makanisi na kati ya baaksio na biso tosala biloko oyo ezotombola mboka biloko oyo eyebani ke mboka ekokende liboso message na nga na pesi na bamama nyonso ya mokili mobimba na bamama surtout bamama ya RDC Congo surtout bamama na ngai ya biti ngobela nalingi bino mingi bamama ya association Asofati bamama nyonso tu batekaka na gambela nasepeli na bino makasi pase bolukaka tobakisa eloko moko mpona kosala po ete totombola mboka na biso ekende liboso na pesi mbote na bino.